Mbote bandeko, ba mama, ba papa, ba yaya, ba leki na biso, bana ya Congo nyonso, bana mvuluzi kimbangu, na pisi bino mbote na mokolo ya lelo. Ngai ndeko na bino boyebi ngai na ye poto solola mwa moke makambo ya mboka na biso, makambo ya bonzambe na biso. Boyebi ke tuuti kosilisa 2021 tokoti na 2022 o tolobi l'ère de vérité. Tokomi na l'ère ya vérité. 2022 tolobela yango, toloba tolemba. Lelo yo tokomi sikoyo na mbula yango ya 2022. Nini ekoleka na 2022? Avenir nini pona Congo? Bisole tolobaka Congo avec K. Oya CT ya ba franc-maçonnerie ba bumbisa Congo nzela yango te. Bisole baka Congo avec K. Et puis to sengi na mutu nyonso alobaka Congo avec K. Parce que Congo avec C yango tout secret ya boumbu ya Congo et outi na Congo avec C. Donc Congo ezali Congo avec K. Congo. Donc tokolobela yango 2022 l'ère de vérité à venir nini pona Congo. Na yango tokota la prophétie ya mvuluzi kimbangu soki lobi nini. Prophétie ya mvuluzi kimbangu elobeli nini. Po mingi babungisi batunzela, mingi babakisi ba makambo bakoye kobakisa te. Bino moko boyebi bozo komona. Effort nini tokolobela pona bana ya Congo, pona ba Congolais. Effort eza nini. Et puis tokosukisa na ba photo oya ba koko na biso. Tolakisaki ba photo wana oyo papa Bobo bapesaka ye na mvuluzi oyo ayebisaka ye ke oyo eza ba koko na bino ya yambo. Mais le tolakisaki yango tomoni ke mingi batunaki mituna, mingi pe bazaki na ba doute. Yango tokomeka ko expliquer muke pona ba photo wana na oyo toyebi sikoyo. Donc bolanda émission oyo, bo partager vidéo oyo bandeko. Ndenge na zolo ba toujours tokomi na ligne droite ba mama, ba papa na ngai bandeko na ngai. Tokomi na tangu moko oyo eza susu tangu ya kosakana te. Année 2022 eza tangu ya vérité. Makambo mingi bomoi na 2021 eza mukeke oyo kosalama na 2022. 2022 ozala année moko terrible. Parce que mvuluzi kimbangu ye moko alobaki yango. Mais beforo biso tozali kosala ti lelo tozomona kaka ke bandeko na biso bazolanda vraiment te. Bandeko bazo privilégier pasi, balingi pasi. Balingi la bango maladi, balingi la bango liwa. Makambu mingi o tozoloba awa eza bosolo, o eza vérité pona ko sauver âme na yo, ya bana na yo, ya bakoko na yo, mais Congolais alingi yango te. Congolais alingi kolanda pasteur, prophète moko ya kokosa ye, azo kosa ye, azo senga ye bambongo, wala Congolais akolanda. Na batu nyonso oyo bozolanda makambo na biso, na bino nyonso, mingi bazo salela yango te, mingi pe balandaka ya bongo kaka na loyenge, mais na yebi ke mingi basalelaka yango te. Yanga bozomona makambo oyo fale ekokisa mabanda kala. Mais même bato bazobenga bana ya mvuluzi kimbangu, mingi basalelaka makambo oyo te. Bamikotisa na kati ya mvuluzi kimbangu te. Parce que nzambe mokeli na biso, nzamba mputulendo, po abongisa mboka na biso, po asala oyo ya lobaki. Eza te ke mboka mumba 100 millions mumba bakondima makambo oyo mbala moko. Non. Na Chine baza 1 million soki 600 millions. 1 milliard 600 millions. Soki 700 millions. Mais bango nyonso bandimaka te.
bango nyonso bakina kosambela te. Mais oyo bandimaka bamipesaka nango bango batombolaka mboka pe batomboli makambo nyonso ezaki na se etumati likolo. C'est comme biso pe ezaki lokwa toza 100 millions biso batu nyonso bandima non mais bato bandimi il faut ba sala mai ya mvuluzi kimbangu po epesa force wana oyo kotombola oyo baza na se. Po ba oyo baza na se ezate ke po bavanda bongo oyo baza na se mingi oyo bandimi te bakozwa pe bambandu na bango bakozwa bapunition bakozwa bitumbu parce que kozanga koyeba nzambe na yo ezali péché mortel ezali liwa kowanga na nzambe na yo ezali liwa kowanga na bakoko na yo ezali liwa. Yala bozomona Congo malgré ba président malgré ba homme politique oyo nyonso akoya wana l'air akomi wana esprit na il faut changer parce que ça na harmonie te na Congo na mabele ya Congo na nzambe na biso baza na harmonie moko te donc l'air ya zo kota wana esprit na yembala moko faut changer. Est-ce que tout peut sa faute wana na bato bazo diriger kaka mboka na biso? Est-ce que ça kaka faute na bango? Yo moko mwana ya Congo yo na ngai na ye yo siko oza ndenge nini? Est-ce que nzamba za injuste? Soki tozala malamu soki tolanda maya mvuluzi kimbangu alobaki pe asalaki pe oyo ya lingi est-ce que mvuluzi kimbangu akaka tikela biso tozala na pasi wana oyo eza na Congo ti lelo? Pasi wana bandeko na biso bakufaka bayibaka Congo bakabolaka Congo na ndimi te. Soki pasi wana eza ti lelo parce que yo mwana ya Congo ondima te même na oyo balobi kengala za mwana mvuluzi kimbangu na ndimeli mvuluzi kimbangu ba hypocrisie eza ebele na kati bazo salela maya mvuluzi kimbangu te toyebi yango malamu na yebi mitema na bino façon na bino bizaleli na bino ezali ndenge ya kosalela mvuluzi kimbangu te bolingo mibeko misala bozo sala yango te. Baloba nos actes prêchent plus que nos paroles. Misala nde fwe monana. Misala nde fwe zala ba acte nde fwe zala. Esaka ka maloba te. Yana lobi. Kaka ndambo yo tozolanda maya mvuluzi kimbangu tozongi na bonzambe na biso. Soki to ndimala bonzambe na biso tomi kotisa makolo nyonso mibale. Nde makambu déjà si ebongwanaki na mboka Congo parce que bakoko na biso bozo exemple ya bakoko na biso bango babota biso bazali na nzoto neti biso bazali na makila neti ya biso tozala ba jeune na bango na biso na kati na biso mais poni bakoko wana tata machwa atelemi abeleli nzamba mputulendo bakati ye kingo ezongi. Mais maman qui pamfite ale bazo tumbaye azako zikate maman qui pamfite azako zikate le bazo tumbaye nzambe mputulendo yebisi alabi tika bango basala oyo balingo sala place wana maman qui pamfite atikaki place akome ko zika yango wana maman qui pamfite azako zikate bandeko le bazako tumbaye. Bomoni pas ça qui na nguye makasi bakoko na so bazalaki so azukufa bakufi nzala biloko ole ezate loko ezate atelemi na bana abeleli nzamba mputulendo biloko uti likolo ekiti bon siko na tangu na biso pona nini tozokoka kosala yango te pona nini biloko wana ezosala mate nazo tuna bino pona nini biloko wana ezosala mate to mi poser question wana. Donc, elle a qui c'est nini? Elle a qui c'est qu'on est des responsables.
on a une responsabilité ndenge moko na bato yo tozolo bakaka ba diriger mboka ba bebisa mboka bango biso pe tozona responsabilité wana parce que sur le plan spirituel tozo sala ce qu'il faut te bota la banda bonzambe o ya Congo banda ba papa ba mama na biso ba fongola yango biso tozui tozo continuer est-ce que toza la capacité nini ba moyen ni to tient na kati botala bato ba réveil christianisme botala ni ba progressant bazala ba chaîne à télé bazala ba cathédrale ba église à minene il y avait 3 étages 4 étages lelo soki pasteur ou prophète moko asengi don po tonga po sala bwenasir dans 10 jours akoki kozwa même 100 000 po fongola la télé pour aller après ça dans 10 jours akoki kozwa même 100 000 tozo la makambo te tozo pesa exemple mais biso autre lobi que toza bana mvuluzi kimbango bolingo mibeko misala biso ndeko na yoku taza maladi ba bito to tshama mi 10 euros même 20 euros même 30 euros mutu moko bien mi balo bien mi satu ba kopesa ba musu boza ta musu 50 100 personnes ba kopesa te mais l'air bazali pa ba pasteur bon ba tongela ba pasteur bandaku ba sombela ba pasteur mituka ba sombela ba tonga ba église ba pasteur wana mais si go l'air tozo sala bongo l'air to sala bongo est-ce que tozo mbo ona bonzambe siko ya biso ya bosolo yango yo to ko espérer nini na kati to espérer nini parce que bonzambe ba bengi spiritualité bonzambe o ya biso ezali mobimba ya yo ndiko za na mokilo ya se pour l'air pour oza suna mokilo ya se te yango mutu ko batela oyo mutu osalisa ona ba makambu nyoso normalement mwana ya Congo ba makambu mino zo lekeza ba maladi ba nini mwana ya Congo ko mona pasi nango te moyindo ko mona pasi nango te mais pona nini ekomi kokota tina bamboka na biso ezaka ke bandeli wana makambo mingi kokota na 2022 na bamboka na biso na Afrique koza terrible pona nini ezokota bongo parce que ezali toza na kati ya bonzambe na biso te ya solo totiki bonzambe na biso toza toujours na tendance ya bonzambe ya bapaya mwana ya Congo aza na bolingo wana nanu te po bolingo ya mutu ezali ebikisaka esalaka nyonso soki moninga afingi yo oza oblige kaka fo zongisa moninga atongi yo oza oblige kaka fo zongisa moninga alobi mabe na yo oza oblige kaka fo zongisa mais bino mo bolobi soki moto aliboma asubi azosuba na balabala yo mpo kosuba na balabala bakoloba bino mbali oza bato maboma donc mboka na biso avenir nango ezali biso moko réponse eza ke avenir ya mboka na biso Congo ezali biso moko eza ba président wana te ezali nde biso moko bana ya Congo mais ba diaspora biso mutu bimi libanda to yebi makambo lelo ya ndenge na bamboko tovandi toza belite or que mboka batombola yango eza ba elite wana parce que so botali même na Congo na biso na moya lelo bokomona ke bana ya Congo solo na bana ya Congo oyo koswa na bango batu nyonso baza na Congo okomona ke réflexion na yo na ya bango eza ndenge moko te
Exacte que pour tozo finga bango non. Avantage eza pa na biso to bimi libanda po nzamba yeba ki on la bimisa ki biso. Justement bimisa ki biso po to tonga Congo ya lobi. Ya on moni mvulu simba ba ki mingi ba kozwa ba kokoma ba mindele ndombe ba kolanda makambo ya ba paya ba komona neti ba mboko ekomi ya bango mingi wana ba kozonga Congo te ba komona Congo te ba komona ba parents na bango te. Vulu simba ba ki bon pour la nini parce que mission o ya tindela ki yo bima. Ezali que po oya omona oyeba ndenge mukili ekweyaka parce que faut le ba mukili parce que Congo yango nde mukili Congo nde mama ya mukili nyoso donc ozalaki neti ambassadeur ya Congo okende komona ozo expérience po ya kobongisa Congo mais l'air yo ye okomi ambianceur okomi sapeur okomi danseuse, okomi mutalo yenge, okomi osala ba film porno na ba YouTube, kolakisa nzoto na YouTube, kolakisa ke ozwaka na makambo nyonso yo moto ozwaka, obungi nzela. Oyini bandeko na yo boza poso moko. Donc obungi nzela, lelo obungi nzela wana oza condamné. On s'est condamné dans la liste ya Congo Longwe. C'est un péché. O sali lisumu, ezali lisumu, o nyoso bandeko bozo sala. O nyoso boloba ke fula kumputu, e bozo sala, eza ba péché mortel, maloba na bino wana eza ba venin pour na bino moko. Parce que les yo yaki, botala batu mingi baso kufa na mai pona oya poto, pona okele bamboka mususu. Mais yo nzamba salaka yo ngolu wana oye azar ezalaka te. Mais on comprenait ki yango te. Yo kanisa ko yaki po ya kosaka na banini. Yango bozo mona lelo batu tellement n'esprit wana. Baza na buzoba wana. Baza na réflexion ya buzoba wana ke poto eza paradis pona bango. Batu wana côté ya malamu ba kolanda te ba kolanda côté mabe. Be mission ya malamu ba kolanda te. Oye ko te ya Yesu amoni ko zape mbala moko. Mais bande ko ngai na zaki koleka na Facebook na page centrale na pesa bino exemple. Na moni ba émission ba maman mo bazo ba tie ba audio kaka. Mais na loki yango pendant 1 à 2 minutes batu ezala ba mama ba basi mabala basi na babalite ba papa ya bazana basi ba papa na babalite bazo senga ba video porno pa ya ba mama wana oya zayo journaliste wana chroniqueur wana chroniqueuse wana bazo senga yango tindela biso na monyango lelo avant na bande mission na côté na page ya Facebook na zo tala ba actualité ya Facebook place na moni loko wana na ko lo baté soki za nani mais bazo senga yango bango nyoso et puis maman là au sala mission na ye na moni déjà bato za plus de 40 000 bazolanda. Donc voilà, moi na Congo, obo bengi moi na Congo, et loko yo ko sala na poto yango wana. Kolia, ko sala ambiance, ko sakana, et loko yo ko sala na poto bo saniti na yo yela ki poto. Olandi buzoba. Buzobo e ko isaka biso, yango pe osala ngo ti lelo moi na Congo. Allez, vous avez toujours les responsabilités de ce que on a ba konzi na batuana, mais batuana. Balobi na bonzambe, il y a des chemins et des maisons et des chemins. Donc des chemins et des maisons. Na mukile za bongo. Des maisons et des chemins. Et ça a toujours bongo. L'air yo poni chemin na yo. Nzamba lobi na biso. Ndiboso na bino na tie mai et puis na tie moto.
Yo moto ko nzela na yo. Deux chemins, deux maisons. Ndaku ya nzambe ya tata mokeli. Ndaku ya bolingo. Ndaku ezala nyonso na bumengo nyonso. Na ndaku mususu pe. Bia mutu maseke. Mais bana ya Congo baponi mingi ndaku ya mutu baseke. Parce que kuna na nzela wana pe na ndaku wana komona ambiance ezali. Kindumba makasi. Kibolole eza makasi. Kimuyibi eza makasi. Kiorge eza makasi. Kotonge eza makasi. Mais chemin wana soko landi yango. Lero zo continue komemela o nini? Ba prison, pasi, bitumba, maladi, mitungisi, liwa. Chemin wana oyo ya maseki. Mais ya bonzambe soko landi yango ekomemela o liboso kimia. Ekomemela yo kimia. Pe sengo na bomoi na yo. Pe sengo même lero kozala le mokilo ya seli susute. Voilà la différence. Oyo nzamba tieli boso na yo alobi na tieli yo, na tieli bino moto na mai liboso na bino bopona. Bana ya Congo boponi moto. Communauté na biso soki toza 10 millions ya ba diaspora toza na 9 millions 500 000 o baza mafu. Oyo makambo ya Congo etali bango te. Bango ba ya poto ba bimba ba mboka mususu. Ba mona yango eza ba paradis. Makambo ya Congo etali bango te. Bango ambiance loyenge. Donc bandeko na ngai totika kopesa kaka faute na bato mususu. Toza pe ba responsable ke bango. Yana lobaka na bino bandeko bolandaka biso. Oyo tolobi, oyo bolobi ke toza bana mvulusi ke mbangu. Ba mama, ba papa. Na lobaka na bino, to sala musala. Musala nini ya kosala? Video, partager. Te ya bandeko. Na biloko mike kaka. Yo sala musala na yo. Mutu akoyokela yo te. Eza problème te. Soki bayokelaka bato neti biso, bayokelaka bato neti wa papa wa Sambula, bayokelaka bato neti wa papa Nkusu, bayokelaka bato neti wa papa Nde. Sur 100 millions lelo, 90 millions toza na bango. Baza bato mvulusi kimbangu. Nde l'église c'est kangama. Mais mingi bayokaka te, la majorité déjà perdue. Nzamba vandaka na majorité te. Sina lobala bino likambo wana. Mais yo mama yo papa kolemba te. Yo sala musala na yo. Ozu video partager yango. Kabola yango. Oya kotala yango bien. Oya koyoka yango bien. Mvulusi kimbangu ye moka lobi yango. Ah bibo te ya bon loba. Ba o ba koyoka malamu ba koyoka te problème ezate. Mvulusi kimbangu ye moka lobi yango. Yango pe biso toujours répéter yango. Mais biso mtoza na kati siko yo lobi za mwana mvulusi kimbangu. Landa salela ma ya mvulusi kimbangu. À quoi ça sert là qu'il amba pembe? Aussi potopoto tu pakoli. Et ça sous un sens hein? So là qu'il amba pembe, il faut l'ingagnon sur la pembe. Bah toi mon ah et ça l'amba pembe. Mais yo là qu'il amba pembe sous couleur et le noir couleur il y a tache noir roché. Ndenge batu mingi bozola na maya mvulusi kimbangu, maya bonzambe ya Congo, bozo sala. Boza na kati, likolo moko na kati, likolo moko libanda. Voilà pourquoi makambo la biso ezo boite. Bolingo eza te.
kutun nakoloba ba chrétien ba l'équipe sur na bolingo peut-être nde na lobi bango bazo tonga bazo sala makambo ebele mais biso natali banda ba papa na biso ba papa wa Sambulo ba papa Nkusu ba papa mwana Ntsembe ba natali omuna bango nyonso wana ba conditions ça très difficile ba kilongo eza ya dignité ba kilongo ya manzanza ya mabaya ya banini mususu ba terre na libanda to yesiko biso moko pe suso to yena sima o to zoloba biso moko pe ndenge moko bandeko oh nyonso ezaka spirituel yango se manifestaka sur le plan physique na matériel l'air tozomona ke makambo ezoboite to banda ko se poser la question pourquoi l'air to comme air ya vérité yango oyo na venir ya Congo on est des responsables, on a une responsabilité à assumer, mais tout corriger en gros, tout tika la kaka na faute wana te. To kepa ba combattant. Ba combattant faut ba assumer ba yeba histoire ya Congo. Histoire ya o bazo bundela. Comment yo lobi za combattant? Oyebi histoire ya Congo zo benga Congo. Elo ba Congo zo benga ngo Zaïre. Comment qu'on benga Congo Zaïre les sous-sous? Est-ce que vous avez Zaïre on a soit wapi? Comme Zaïre. Il y a un lobby qui va loki à Congo et Zali biso ba congolais. Zaïre est outil ba Congo est outil pas ba portugais ba kiko kota na Congo bato yo ba mozomoni sa yo passe lelo. O ba bo bande ko na yo yo lobi zo bundela. Bango ba pesa kombo wana ya Zaïre. Nzadi Zaïre. Moutou a fait ça comme Zaïre. Est-ce que c'est un exemple pour le Congo? Tu condamnes, mais toujours la vérité, la réalité. Makabo lelo mboka na biso Congo ezo vivre. Est-ce que bandi kaka lelo? Et ça ma conséquence il y a 30 ans en arrière. 40 ans en arrière na lobakaka. Pour le président nyonso ya Congo banda oya numéro 1. Ba yoka kate. Ba détournaka Congo na objectif nango, na identité nango. Banda président numéro 1 boye bibino nyonso, bango nyonso. Balinga ko assumer identité ya Congo te. Yango mema Congo lelo na oyo tozana ngo lelo conséquence yango yango yo. Mais yo combattant lelo foko yeba ke Congo wana bitumba ya Congo bandi lelo te. Yana lobaka be monsieur ya boyeso boso bo tindela ka bande ko na biso wana ba yokaka. Bitumba ya Congo ba papa ki ba mama ki panvita ba kufi nango, ba tata vitanka ba kufi nango. Ba mvulus ki mbangu ba koti ba prison. Ba tata macho ba kati ba mitu, ba tata vitankanga. Ba mama mafuta. Même ba Congo la biso nzinga nkuvu. Bana na eba mvemba nzinga. Pemba, oui, c'est ça. Pour la nini? Pour banda koluka Congo banda kala. Ba makila etangi mingi ya Congo bandi banda plus de 13e siècle til lelo. Mais yo lelo yo lobi oso bundela Congo ça ma bête. Mais bundela Congo
zala na mayele ya kobundela Congo. Tala balabaka passé mutememaka biso poto ko passé mutelakisa biso ndenge toko memela venir na biso. Mais yo yé obengi mboka wana ozongisa ngo ekoma Zaïre. Allez, comme il y a des malandangombi ba congolais baza batu baza na réflexion, ce sont des fanatiques. Basa ki fanatisme ba congolais, ba tata minene ba mama minene bango peka ba komi Zaïre. Donc juste là batu wana baza c'est pour exister balanda ba mouvement wana pour ba exister, pour boyo kaka bango ke bazali. Ce ne sont pas de vrais combattants, bien de vraies combattantes. Parce que Moutou Aza combattant ya solo, il faut yeba origine ya Congo. Congo uti wapi, Congo eza nini, identité ya Congo eza nini. Mais l'air yo, ozo bundela Congo, ozo benga ngona kombo ya bato bazo boma ba ndeko na oyo zolo bakozo bundela. Ozo skumbisa Moutou yo ba bengi les yeux bleus. Oba yebisa bino ke amema ozo benga yeke ye mutu akobikisa Congo Yezu Jésus. Or que Congo wana lelo soki lelo ezabwe ba conséquences na mpona Jésus wana Grégor wana mitu wana ba memela bino. Mais tout na yo mama yo papa bino ba combattant wana bozo kosa batu. Parce que tout na bino ba mama bino ba tata bo tout na l'air ba memela rabino ba yakate na bateau na 14e siècle na 13e siècle l'air ba yaki na kombo wana ya Yezu te ba koko na biso ba osambela nani bo mi tout na question ba koko na biso bazali ko sambela nani. L'Afrique c'est le berceau de l'humanité et c'est le Congo qui est le berceau de l'humanité. Siko ba na Congo bazali ba koko na biso ba osambela nani. Soki on me pose question wana soko za mayele okolongola kombo ya Zaïre wana yozo benga lelo okolongola kombo ya Congo wana avec C. Donc c'est pour ça so bozo ngolongola yango te parce que bozo sala combat ya lokuta eza solo te pona ngai ez combat la bino eza ya vérité te mutu nyo sa tanga ko Zaïre pona bitumba ya Congo azo sala ya lokuta. Ce sont des orgueillés de dépasser bazar objectif mususu. Dialo moni combat ngo eza dispersé combat wana et comme bitumba batu na batu pona nini parce que identité ya Congo eza te na kati na ozo bundela. Voilà la vérité. Donc comme na temps il faut se corriger. Congo ezotinda biso na bolingo. Kaka kombo wana ya Congo eza kombo ya Nzambe yemoko. Ezotinda biso déjà na bolingo po Nzambe yemoko aza bolingo. Donc ba maman, ba papa, makamuso bozo mwana ba YouTube wana, il faut bosaka ba réflexion pour juste. Botika kolanda, boza ba fanatique tende to mwana ba maman musu ba papa mususu, ba ça na réflexion te. Et je suis déçu ba maman bazo konta na ba chaîne wana ba no commentaire n'importe quoi, n'importe comment. Comme ba mvuluzi kuna na kati na ba kombo wana ba to bazo prononcer, bino pe vous encourager le mal. Ba maman na ba tato bazo kenda be mission wana, na lobby yango clair, na yebi bango parce que na yoka. Bozo que nous l'obakuna, vous encouragez le mal. Parce que ce qu'on a na ba chaîne wala, loba vérité. Faut pas être fanatique. Ozo banga po, ce qui est lobi vérité, mutuana olongola yambo li susute, yambo bozo banga. Parce que ngaso na kekuna na loba vérité. Ba chaîne minga za roleka. Na ba benga nga pe na kedara susute. Parce que la monique bango ba lingi bongo te ba lingi vérité te. Et moi, je suis esclave, je suis fanatique, je encourage les malos, je suis lingi. C'est pour ça que je suis la chaîne. Voilà, bande de Korangaï. Mais bino batali bozo condamné ba président, bozo condamné ba ministre, ba nini tout. Mais vous faites pareil. Donc, voilà, et là, vous savez, il y a Congo. Vous se corriger comme la ligne droite, c'est l'ère de la vérité. Tant que c'est coquin, tant que il faut aimer. 2022, vous allez plus difficile. Na mukili mubimba, koleka 2021.
Et le peuple Congo va toucher ma casse. Parce que va yo quitter. Voilà la vérité où ils ont ya mikolokoya. Bah, en politique, ils n'ont rien à foutre parce que baza nzela ya Congo te. Ils sont déjà écartés dans le chemin ya Congo. Baza kuna te. Ba meli makile ya bana ya Congo. Ba lié misuni ya bana ya Congo. Donc baza sous nzela ya Congo te. Et comme nango illusion o nyoso bozo landa wana. Mutu yo landa ka batu olanda ba on politique wana. Okanisi ke yo poko koma bongo. Bande konangai mutu azana idée wana ye bake pona ye essa attaquer train. Pour okoma te. Parce que vous êtes là pour accuser les autres. Mais bino moko vous espérez que nous la même chose. Na lobaka likambo avant l'élection de 2018 na lobaka yango na pa ya papa Sayala. Na baki bato nyonso bazalia ba combattant mingi bazuza lawa bozela le kaka pouvoir élection ko sala mutazu pouvoir bango so ko kita kuna na lobaka yango bomonja yango bango sine bakende combien bakufi combien bazakuna qu'est-ce qu'ils font ba misusu pe bazalia bazozela bongo mais boyeba ke eko sala mati yo mutozo zela yeba ke yo salamati. Donc voilà bande konangai avenir ya Congo ezali ke il faut to zonga na ba valeur na biso. Pays moko te et se développer la langue étrangère, pays moko te et se développer na religion étrangère donc bonzambe ya ba paya non. Pays moko te se développer la culture ya ba paya ezalati. Maole la monaka bongo le razwaka révélation akangaka l'église nyonso et puis abengani yango na Chine akangaka Chine bazongela ki bonzambe na bango bazongela ki bakoko na bango yango Chine de le komi bongo biso bana ya Congo normalement c'est un exemple moko munene ezaka Chine pour moi na Congo nyonso amoni ngi Chine c'est progresser amoni ngi Chine ezaki na difficulté au sakanate ba chino bazaka ba misérable au sakanate botala ndenge progresser moi na Congo nyonso amoni ki amoni yango de tout un exemple moko tangible o tozana ngo liboso na biso mais pourquoi tozolanda yango te Mobutu yaki pa zongisa yango lera uti na Chine na 70 lera ya zong eriko ya l'authenticité mais ba menacer banani ba menacer kaka bato christianisme na bino wana christianisme c'est malheur ya Congo vrai assassin ya Congo c'est christianisme oyo bino bozo ke na église na bango tous les jours si je dis christianisme donc ils allaient église catholique église de réveil église kimbangiste oyo nkamba oyo bazo diriger lelo ya mvulus kimbangu te bango wana babomi ya Congo bango wana babundisi ya Congo bango wana bandoki ya Congo voilà bandeko na ngai bosala ba réflexion to longwa na nini wana en prise wana pona kolongwa ngo eza simple pona kolongwa yango sa réflexion changer mbala moko makambo na yo changer on a la possibilité sikoyo parce que connaissance na savoir et ça délivrance à monene mais maintenant oyebi déjà oyebi parce que yoki mais qui t'a yo sikoyo on a prise wana parce que sont toujours espérés quand la bande qu'on a choisi na Congo kuna et ça mission très très délicat et puis très difficile parce que baza pris l'engrenage vous ba koti nzala ba koti makamuniso ya passe kuna batazo réfléchir les sous-soutés mutazo réfléchir ndenge a kunosoma madesu ndenge na kunosoma kwanga ndenge donc bazo réfléchir bongo mais nous qui sommes à l'étranger de la diaspora tous en attend il y a qu'on réfléchir peut y a qu'on changer et nous on dit tozo zela mais totika ko zela mingi 2022 yango to community to lali to lamuki et salami
ekokisami ekoki kosalama bongo toyebi mokolo te na jour te na français jour toyebi te mais ezokokisama bandeko na ngai tosala makasi tolongwa na bowumbu wana oyo bayelaki biso oyo boyoka ndenge Mvuluzi Kimbangu ye monga lobaki oyo alobaki le 17 na Kisantu entretien de Tata Kimbangu avec les prêtres les prêtres de Kisantu alobaki na Elisabethville pardon malobaki na prêtre Kisantu entretien de Tata Kimbangu avec les prêtres de Kisantu le 17 août 1922 dans la prison d'Elisabethville. Boyo quand papa Kimbangu Tata Kimbangu alobaki ainsi Kimbangu de dire les déterminations divines sont les suivants. D'abord les territoires nazana ngona Kikongo pe na Lingala nazana ngo na Lingala nazana na Kikongo pe na français. Les déterminations divines sont les suivants. D'abord le territoire Congo accédera à son indépendance. Le roi des Belges ou le prince entrera en prison. Le roi des Belges ou le prince entrera en prison. Donc Tata est roi Baudouin. Il sortira par la grâce de Tata Nzambi Mpungutulendo. Et la première indépendance ne sera obtenue que par la grâce de Tata Nzambi Mpungutulendo. Les fils du Congo chasseront les blancs de leur terre. Beaucoup de miracles se feront voir. Les blancs trembleront lors de la demande de la première indépendance. Multiples tergiversations s'ensuivront, mais ceux qui ont été choisis pour cette mission remporteront inéluctablement la victoire, étant revêtus du pouvoir de Tata Nzambi Mpungutulendo. Ce sont là les déterminations de Nzambi Mpungutulendo. On voulait ce que à continuer. Un fils du Congo sera le guide lors de la première indépendance. Il sera revêtu de l'autorité des PV dans son cœur. Il sera le lit de Tata Nzambi Mpungutulendo et aussi le conducteur de la guerre parce que l'ennemi Satan fera son intrusion parmi les chefs congolais. À continuer. À cause de cela, la gouvernance sera prise par un étranger. Il fera partie de ceux qui arriveront aux affaires. Son règne sera aussi celui des étrangers. Ce chef oubliera les clans des descendants Congo. Son règne sera marqué par un caractère autocratique et sera rempli de beaucoup d'orgueil. Il régnera plusieurs années et fera autant de législatures avec des changements inoubliables de système, de valeurs, voire le nom du pays sera changé. Il n'acceptera jamais de quitter le trône, mais sa fin sera dans la souffrance, certainement dans le malheur et dans la honte. Le pays sera délabré, déstructuré en tout point de vue. La souffrance et la misère s'intensifieront et le peuple invoquera le nom de Tata Nzambi Mpungutulendo. Peuple à là. Les guerres se rallumeront, mais il se maintiendra sur le trône. Les richesses du Congo reviendront aux étrangers. Ils jouiront avec l'argent des trésors selon leurs désirs. Les travailleurs seront mal rémunérés. De telle manière, les vols atteindront les propositions inouïes. Beaucoup d'assemblées religieuses oublieront le nom de Tata Nzambi Mpungutulendo. Elles vont œuvrer pour Satan au nom de Jésus-Christ. Bandeko. Le tolobaka biso te mutolobaka yango boyoki ndenge Mvuluzi Kimbangu azoloba
Ils vont œuvrer pour Satan au nom de Jésus-Christ. Les infrastructures seront détériorées. En même temps que les compagnies, tout sera déstructuré, l'argent connaîtra une forte dépréciation, mais par la grâce de Nzamba Mpungutulendo, l'alimentation sera quelque peu fournie de manière quelque peu satisfaisante. Mes paroles ne passeront point sans que ces choses ne soient concrétisées. Moi, je partirai vers un pays lointain, ensuite je reviendrai au Congo. Les Blancs vont chercher à me tuer, mais ils ne réussiront point. Dans ces œuvres pour Tatanzamba Mpungutulendo, donc œuvrer pour Tatanzamba Mpungutulendo dans la vérité et non dans le mensonge. Voilà un voulu ce qui me va nous taloba qui en. La séparation avec les Blancs, dis-je, les migrants sera terriblement douloureuse. Ceux qui ont été choisis, élus ou ouins pour ce combat remporteront la victoire devant toutes ces pénibles épreuves, et cela par la grâce de Tatanzamba Mpungutulendo. Cette séparation, c'est la deuxième indépendance. Un guide sortira pour conduire ces messages. Nombreux sont ceux-là qui ne l'écouteront pas. Seule une poignée de gens discerneront et le suivront. Ces débuts seront difficiles par les ennuis, les emprisonnements, mais par la grâce et la force de Tatanzamba Mpungutulendo, il vaincra quand même. Il réussira à mettre en place une bonne gouvernance. Il se fera connaître par la réalisation de plusieurs œuvres, guérisons et autres que nous appelons communément des miracles, lors de la seconde demande d'indépendance. À l'objet sous joie, jubilation et gloire des enfants ou être croyants. Les étrangers avec certains autochtones du Congo créeront une amitié plausible pour griller impunément les ressources de ce pays. Mais ils n'auront beaucoup de mal parce que les prophéties sont telles bien que formelles. Malheur à tout fils du Congo qui aura choisi cette voie pour dépouiller et vider son pays et son peuple, car la sentence ne sera jamais différée par rapport aux actes malveillants. C'est pour cela demeurer dans la prière en invoquant Tatanzamba Mpungutulendo dans la vérité. En effet, sondez bien les temps sont proches. Sondez bien les temps sont proches où l'orgueil national et véritable sera recouvré par les élus. Les étrangers seront chassés de force. Certains mourront pour cause des refus d'abandonner leurs avoirs. Sachez-le bien que c'est la vérité. Par analogie, le départ des Blancs lors de la première indépendance serait considéré comme si c'était bien passé. Donc, deuxième indépendance, et puis il y a terrible. Ce ne sera pas le cas cette fois-ci avec le prochain départ des étrangers, migrants, usurpateurs, pilleurs, criminels, impérialistes, etc. Une fois tous ces désordres terminés, ces élus bâtiront la nation dans la bonne gouvernance et placeront des bases nécessaires pour la consolidation et la prospérité du Congo. Ainsi, si le Congo connaît la prospérité en toutes choses, l'Afrique aussi prospérera ainsi que la race noire. Cela est aussi vrai que les nations européennes commenceront à s'appauvrir assurément et inévitablement. Les Noirs auront l'intelligence requise pour fabriquer toutes sortes de choses. De ce fait, demeurer ferme, constant dans la prière, rejeter les œuvres des ténèbres, croyez en Nzamba Mpungutulendo et œuvrez pour lui dans la vérité de votre cœur. Sachez encore que les paroles ne s'envoleront point si aucune d'elles ne soit accomplie. Aimez la patrie, travaillez dans la vérité.
boyoki ya na lobi na bino bozana na kati mvulusi kimbango yemaka lobaki bozana na kati ya bonzambe bandeko na ngai botika osala ba hypocrisie botika likolo moko za na kati likolo moko libanda osala eloko te mvulusi kimbango yemaka lobi yango oyo eza maloba na ye nazala ngo mpe na Kikongo nazala ngo mpe na Kikongo po Kikongo eza makasi Kikongo mvulusi kimbango ezaki makasi mingi mpo na ngai mpo na koyoka yango mpo na kotanga yango na explique yango donc ya totali traduction na français donc bandeko oyo tozoloba eza ba vérité eza makambo ya kosakana nango te ezoya ezokoma bolobi alobi yango eloko mo te ekoleka so makambo ekokisami te ngana mvulusi kimbango talobi yango bandeko na ngai oyo azala matoyi ya koyoka ayoka oyo azala motema ya kondima andima oyo pa lino koyoka te malamu na ye kaka biso tozoloba ndenge toyebeli yango po tokende mpona kosilisa bandeko yango balobaka tosengaka na nzamba mpungutulendo na mvulusi kimbango tosengaka discernement yango eza clé ya bonzambe eza mbongo te mbongo eza bénédiction te surtout mbongo ya lelo nayebisa bino balakisa ngai mbongo oyo ekoliama na Congo ya lobi nayebi yango ndenge nazali na boye nazomona yango parce que biloko aso si balakisi yo etikali na kati na yo pouvoir bapesa biso bosimba bosalela yango nanu te nayebi moi nazaka symbole po nayebi ba Congolais bolobaka nazaka symbole mais mo comme susu to loba makamba mbongo wana naloba mvulusi kimaka pona ba mama na ba papa na olobaka ke ba mama bazaki mingi ke ba papa mais nombre mo comme susu na kopesa yango pena ndenge lekelaki mvulusi kimbango si asali makambo na ye nyonso ndenge na lobi bandeko tozala ekolamuka parce que tokolala tolamuki toyoki ke esi ekokisami mutu moko akosa bino lisusu te bato batelemi mingi mpona kokweyisa bana ya Congo ya nazoloba na bamama bapapa bino bolandaka bozolanda bemission partout bato nyonso balobaka mvulusi kimbango mingi baza na nzela ya bosolo te mingi bazobala makambo mvulusi kimbango mingi baza na nzela ya bosolo te bokeba nayebisaki bino mingi mvulusi kimbango atindaki ngai boye alakisa ngai boye asaleli ngai boye oui mvulusi kimbango alakisi yo tekaka bamilangi ya bakisi wana mai eza ya nzambe banzete makasi ya nzambe ozoteka mulangi moko $800 $500 po yo lobi oza na bolingo parce que soki oza na mvulusi kimbango donc oza na bolingo soki mama kipamfite ayelaka yo donc alakisi oza na bolingo soki osalaka makambo ya bonzambe ya Congo elakisi oza na bolingo koma moninga na yo aza maladi oyo notekile mulangi moko $800 $500 siko na Congo wana pa bino bozali bamisusu mpe baza na poto mais nazoba nana oyo baza na Congo wana bandeko na biso baza kuna bakosomba milangi wana ndenge nini est-ce que yo posala 50 milangi kako tia mai na makasa wana bi banzete wana osombi kisi wana gambela obena okena ba Congo banini o dépenser même pas $100 so okena ba Congo wana na transport na banini mais ozoteka mulangi moko osala yango 50 bien 100 mulangi moko te $800 ozosala yango pona ovoama ou bien ozosala yango pona bonzambe yango na pesi bino conseil bandeko na ngai mutu nyonso azotekela bino bakisi na ba prix ya mingi bongo o bakisi ya Congo mutu eza o bazali awa o mulangi moko $100 mulangi moko $100 $80 bosomba te bakisi wana eza su makasi te parce que nzete eza molimo esi na yebisa bino banzete pe salisaka botala video na sala nzete eza molimo l'air bakina kobuka nzete bakoko na biso balobaka baye bazubu avo buka nzete batelemi basambeli basengi nzete babi yo zali po bikisa biso tala bandeko baza maladi yango toye kozwa yo po osalisa bango bakoko baza koloba bongo babuki o baza nango besoin bakosalisa bato omona ekosala po molimo wana o nzamba tia na kati ya nzete moto oagir yango soki bomoni moto azotekela bino banzete bamakasa bakisi ya bokoko wana bazosala na baprix moko
Il y a plus de $100 déjà. Awa, bazali ebele. Na Congo, boyoki ba $800, ba $500, bazotinda, bazoteka. Bosomba te, parce que ekosala yo loko te, ekosoigner yo te. Surtout le coup tolobeli yango laksike, esi oyoki. Et loko nyonso ba revelaka, ezaka condamné. Donc là, so yoki yango so ozomela no kaka mai ya pamba. Ozomela no kaka makase ya pamba, ozoli no kaka manzete ya pamba. Ekosala yo loko te na maladie yo zanango. Parce que ba koko na biso bazosala ça va gratuitement. Asali sibino. Nga papa na nga azosala sa kibeka. Bana bazobela ba kibeka, boyebi ba kibeka oyo ezaki so maladie ya libumu nini. Papa na ngai. Aotinda biso to no kanga ligorodo. Toko kanga ligorodo. Papa na biso azaki mutu atanga azaki mutu entrepreneur. Mais azosala ça pa amone ko ba koko ni balakisaka ye. Toke ne kanga ligorodo na poka mutu mama memi mwana na ye, o azobela kibeka wana. Papa salisi akuzwa même €1 te. Même €1 akuzwa ngo te. Bakoko pe bazaki bongo. Akosalisa ofuta ete. So liko pesa ete so pesa mwa masanga na ye, mwa makazu na ye, mwa nini. Mais oya lelo. Yana bo bengi siko coutume, bandeko ba osala bongo bazo fingisa ba coutume, ba fingisa culture. Bato bazo sala bongo ba mama na batata, bino boza à la base ya bozo fingisa culture na coutume na biso. Yana ba coutume za mabete me bato bazo ya ko bebisa yango. Mvulusi kimbango atindi bino bongo te, mama qui prend vite atindi bino bongo te. Bato na zolo bela bandeko nanga baza bato bino boyebi bango. Bamsu ba yebani te me bamsu ba yebani. E bazo tekla bato banzete, ba milangi ba primo ka minene. Mais yo mtozo so mongo ba ko salisa nango yote. Tanto meli yango ele weza nango mzeta tanga wisi pression moi soulagement mais ko salisa yote. Ça, c'est donc guérison exacte parce que eza na molimo ya mabe déjà, molimo ya commerce. Donc Satan a sa koti na kati. L'herbe a déjà monté à bon Satan a koti na kati parce que mbongo eza eloko ya Satana. Mutazo renye nango. Système monétaire ya mukili ya lelo eza système satanique dirigé par Satan. Donc, l'air y a tcheba montawana pour s'enrichir, pour zombon et belé. Donc, esprit y a démoniaque, c'est côté na kati. D'où, bilo kone au sali sa sou yote. Ténèbres na lumière sangana kate bande kunangai. Donc, voilà. Matondo mingi na bato ba koyoka, o azana mato ya koyoka ba yoka. Na tshebino photo oyo ya bakoko na biso bomona ki yango. Tata na biso nzalampanda, koko na biso nzalampanda na mama na biso kitele kinamu. Bomona ki ba photo oyo to tchaki yango miko elekaki oyo papa na biso papa bobo mvulu simbangu tayako pesa ya lobi tala bakoko na bino ya yambo bango oyo tata nzala mpanda mama kiteleki namu bomona ki ba photo oyo na publiaki yango epanzanaki ba photo oyo bomona ki yango bakoko na biso bazaka neti biso butala ndenge bazali neti kaka biso ndenge tozali bakoko na biso. Na ye nango lelo pona lakisa bino parce que tozwa ki ba coup de fil belé moyindo eloko ebimi pa ya moyindo akondima yango te ba photo oyo soki ezala mundele monsieur Antoine monsieur Gilbert mama Jeanne mama Claudine ya mundele abimisa yango nde Congolais angaka ndima mbala moko moyindo angaka ndima mbala moko mais lokola ndeko ya moyindo neti biso alobi nzamba yeko pesa ngai na la kisa alobi na biso bakoko na biso ya yambo batu ba contester ba photo ba lobi oh non l'air wana ba photo ezala kite l'air wana mvulusi kimba bazala kite ba so la l'air wana mvulusi kimba bazala kite donc batu mususu ti lelo ba yebite ke mvulusi kimbango eza physique ba mona kate mvulusi kimbango ezali nguya c'est la puissance c'est la science c'est le tout dans le tout. Bato yebi yango te yana batu mimba lo bla mvulusi kimbango me ba yebi mvulusi kimbango te toloba na bilo kimbango fula mwana kimbango fula mbevo avant ba siècle ba koko na biso bazali ko bele na mvulusi kimbango azola musa kombo wale zola musa bato zo bikisa bato mais yoti lelo zo ba ka lera kimbango azala kite
bandeko na ngai. Donc il faut que ça l'effort, bo ya ba expliquer bino, bo benga en privé o ye ba expliquer yo et rucha katembe. Donc l'accès à photo bandeko na ngai, c'est pour vous dire quoi? Ba photo oyo to tinda ki yango pa ya bandeko mususu. Boyebi ke na mukili ya lelo ba tidiaka ezala ba photo ezala ni ba tidiaka yango. Bandeko wana ko baza bana mvuluzi. Bazwaki ba photo oyo le mona ki yango le na l'accès ba sali ba ke osali yango betide. Ba koti yango na ba machine na système technologique informatique ya lelo. Oyo ça ba recherche na ba carbone 14 ba nini tout pour atala provenance ya makambo nyonso pa e outil so ezali adapté, dessiné, nini ekolakisa. Et puis ekolakisa anenango ekolakisa makambo nyonso. Basali betide wana basali 3 études ba mekango 3 fois na betide na bango wana 3 fois na lobi yango bien. Basali 3 fois. Elakisi bango eloko te. Ni pa euti, ni basala ngo kan, ni bakanga ngo kan, ni elakisi bango eloko te. Boyoka malamu. 3, basali première étude et la sali bongo deuxième, troisième eloko te. Donc betide basali ndenge badataka biloko oyo ka ezali ya à peu près 10 000 ans, 20 000 ans. Basali nyonso wana oyo elakisi bongo te, elakisi eloko te. Yo mutu zaki na ba doute, tirer ba conclusion na yo. Yo mutu zaki na ba doute, yebela. Nzambe aza moninga na yo te. Mvulusi kimbangu aza moninga na biso te. Mayele ya bonzambe biso toyebi yango te. Papa oyo ba kopesa ye azana ye un simple fermier. Avant d'aller na mboka na lobaki na bino dès le premier jour na donné kopesa no réponse wana. Azana besoin orgueil oyo biso tozana ngo te. Azana besoin ya nini oyo biso tozana ngo te. Ye azosala kaka oyo bazolakisa ye oyo bazoyebisa ya sala. Donc, Azana a besoin de constater, Azana a besoin de baboyété. L'homme reflète seulement son image, pas ya autrui naïe. Donc, sentiment yo zanango. Ndengi yo ko se conduire, ndengi yo ozaleli, ozola omona ke muninga plus face la kaka bongo. Voilà défaut wana mutu yo sala batuba bakanisa mutu yo so azane tingai, aza orgueilleux, azaboy. Voilà. Papa wana azana ye simple azamutu donc azakuna idée te asa suki nini akosa suki nini azana ngote siko beti douane l'axi bongo yusko oloba ngai nini bongo oloba ngai nini to bandeko to zalaka quand même la réflexion to yeba ke biso to za le berceau de l'humanité nzamba za nzambi ba Belge le 4 janvier 59 armée à Mounene parmi les meilleures armées au monde. Mais eloko ebengana ka bango trois batami kuse ba bimaka pa ya uta to yeba kate. Oyo le bango bazo kima. Eloko bazo kimela e yeba nakite po biso na masasité. Wala li susu olobake yaki ndenge nini? Wala pe sous pesa biso explication po yo tuzana ba doute. Pesa biso sous explication nango. Donc bandeko makamu susu boy ba biso batu mundu tozana ba valeur ba koko na biso le ba manezo kita pesa biso susu explication bokoma trop scientifique oyo mvulusi kimbaka loba yeke bana mingi ba kobima ba koma ba mindele bokoma trop na science ba mindele na biloko ba mindele yango na biloko ya bino moko bozondima yango te bonzambe na biloko bozondima yango te. Voilà problème zo boma yango wana bandeko. Voilà pour na lelo na suki awa ba maman ba papa na ngai to komi na tango l'air de vérité yango yo to zongi la bonzambe na biso mwana ya Kongo nyonso tango ifuene sala repentance no zongi la bonzambe na yo chaîne na biso boyebi to loblaka bo biso eza ya yo eza ya ngai eza ya biso
soko lingi oloba makambo ya bonzambe na biso yaka okoleka gratuitement. Numéro na biso ezali 0752 1752 0D. Congo Africa TV. Congo Africa TV. Bo partager vidéo oyo pa ya bandeko nyonso. Oyo bakotala malamu, oyo bakotala te problème ezate mais bolingo mibeko misala bo sala misala. Toi atteindre l'objectif na biso parce que bakoko si ba atteindre ngo etikali kaka biso moko. Bakoko si bakokisi yango. Ezande biso moko sikoyo. Donc voilà bandeko na ngai. Bana ya Congo bobo sanate année oyo année ya vérité matondo bisika bozali bisika tozali nzamba mputule ndo azana biso nyonso na kombo ya Mvulus Kimbangu matondo.